L'émission passe partout. S'abonner à la chaîne. L'émission passe partout. Oyo et Pessameli Biso et Payan. Je suis tranquille. Ndeko Toningaramingi, Ndeko Guillaume. Journaliste du moment. Mission Oyo et Kende Musika. Et Yambana Batoyo. Bakana Kato Yamba Bango. Alors, bon, l'émission au Mingi, vous découvrir pourquoi lobby je suis tranquille. Parce qu'il n'y a que la tranquillité dans le Seigneur Jésus. Pour partager. Salanga Elenbo na vive bolamu na yo isika na fandi na kokite nazo sengo bendanga pembeni na yo Salanga Elenbo L'émission passe partout. S'abonner à la chaîne. L'émission passe partout. Oyo et Pessameli Biso et Payan. Je suis tranquille. Ndeko Toningaramingi. Bandeko balanda biso de partout to zope sabino bambote belé le lenge boza ko soutenir biso boza ko pesa biso main forte na bino na émission Oyo passe partout na kati ya chaîne na bino GLTV. Bo s'abonner massivement, bo partager Zambarozanga Teko Pambola Bino. Moi, c'est votre humble serviteur Guillaume Lontoulou, je suis tranquille. Et derrière la caméra, nous avons l'ingénieur 120, papa 120 ans qui est là derrière la caméra. Et nous avons encore, on était assisté par l'ingénieur Plénango qui est encore derrière la caméra. Et vos salutations sont là. Lelo toza na mingi ya olobate tozo salueba na potonion so mama sipekan kiangana masiala elongo na bana potonion so topesi bino bambote belé bao bazana Canada par-ci par-là bolande mission Oyo bozanga te ko zala béni. Aujourd'hui to salibino surprise ya koyamba un grand de notre pays. Papa moko malamu Monsieur l'abbé Bonaventure Lao, que je dis bonjour papa. Bonjour papa Guillaume. Bonjour Nabalandi Pébanso. Bonne santé. Ezali malamu pongana lo bakaso batuninga comment ça va, j'ai dit ça va mieux que toute la République. Ah bon? Vraiment ça va mieux que toute la République. Papa to salaki de passage to moni Papa Bonaventure, 36 ans, il y a sacerdoce et Kamousibiso et ça nous a fait tellement de bien. Est-ce que vous pouvez expliquer Bandeko Baolanda Biso, ça a été comment? Bon, vocation est à l'Ikambabomona et déjà, vocation est à appel. Ndenge wuti na mo latin vocare et à appel. Ngai Nzamba benga kangai na bomwana mais avant benga ngai ngana za produit ya consécration ya ba parents na ngai papa na maman babalani alors papa zalaki kaka ko senga te mokolo mwasi nya kobota abota soka boti mwana na ya liboso za mwana mobali
wana akotika yake ndesango. Alors papa na maman basalaki 3 ans bazo botate. Donc nazali muta mutuma kasi donc na yete sima 3 ans maman yeko kumba zemi pe na yeko botama na bota mwana mobile. Papa lobi lokola na sengaka le sambo na bolobe maman Sainte Maria moi nanga koma sango. Voilà, j'ai été déjà consacré. Hein? Oyo sikoyo ekokisamaki eza mabongiseli ya Nzambe pe na le sambo papa nanga salaka oyo Nzamba yokaka andimi ye voilà. Nakena mosala yango natangi bakelasi te na silisi pe na kominganga Nzambe bakulisi ngai. Ezaka le 1er août 1990 to 1990 lokwa to kolobaka epana biso. Yango na kominganga Nzambe esika bokuti ngai esika pe na kulelaka. C'est-à-dire na yaka na stage awa. Na stage awa na 89 na 90 na yeko koma sango batindinga na kena paroisse Saint-Joseph. Après Saint-Joseph na kena paroisse Sainte-Anne. Après paroisse Sainte-Anne na kenda na paroisse Mambo Sawa na Mikondo. Après Mambo Sawa na kendaka na Saint-Kibuka na ke na Sainte-Thérèse non Sainte-Famille Sainte-Thérèse na ke na Saint-Julien na yeko zonga na ba bureau ya biso ya misala pe 30 ans après ba yeko nomenga yi awa donc lelo ndenge na zali awa na kokisi 6 ans banda na paroisse Saint-Raphaël. Voilà. Parcours eza tellement moulayi pe munene. Est-ce que koyi koyebisa bayimboka bao baolanda biso ba avantage pe ba désavantage pe ba difficulté nini oyo bino bokutana na mosala? Bon, mosala oyo ndenge na bageza vocation. Nzamba bengi yo. Oyoki mbela na ye ondimi okei balandeli yo ba commission nganga Nzambe. Mosala mwango kosala ezaka lokwa Yesu asalaki. Eza na bato baye bazali kondima yo, bazali koyoka malobo bazali koloba, ezali pe na bato baye baboyi kondima yo, baboyi koyoka yo, bakoloba yete. Donc avantage ezali pozo sala mosala ya Nzambe. Ozo sala mosala oyo ya yote. Mais oza ko sala mosala ya Nzambe pote bato bako koyamba, bako kobongola mitema. Désavantage, bon, okokuta na kaka tango mosukutu bakoselo likambo yebi ebandelité yebi sukate oh ebimeli wapi okomi décourager lokola prophète Jérémie azalaka mais avantage ezali kaka te osala mosala ya Nzambe avantage ezali ebele soto lobi tolanda désavantage mbele moto moko akoka te mosala nyonso ezali na esengo nango pe na pasi na yango kasi ngai natalaka mingi bisengo kosalela Nzambe na nzela baninga na nzela mboka na ngai ata pasi ezali nazali bongo kobonza yango na kuruzi ya Yesu. Pamba te esika courage na ngezali koya makasi na ngai yango wana natali kuruzi ya Yesu lo sambo ya mokolo na mokolo Nzamba kopesa nga makasi. Donc naza kotala plus ba avantage que ba désavantage. Avantage o salite ndeko moko ayoki liloba Nzambe abongoli motema mais ndeko ekosala esengo te olongoli moninga na kati ya boyinga ya masumu azongeli Nzambe biloko toza koluka nde yango wana. Donc ngana kangami plus na ba avantage ke ba désavantage. Avantage kozala mosali ya Nzambe ya solo. Tozo ota mingi te tomoni oza vraiment en service ozo matozo kita nini oyo bokoki kotikela bana na biso ba jeune o bazoya o bazotala nzela obino bolandi okoki koyebisa bango nini comme liloba pour que bango pe balanda banzela obino bolandi parce que to kala mingi te tokotiela bino ba témoignage boyoka ba témoignage ya bato oyo bayebi papa ba oyo bamona monsieur l'abbé bokolandango mais monsieur l'abbé yebisa bayimboka ba jeune bana ba oyo baza de partout bazolanda nzela na bino ilobani oyo koyebisa bango pour que bazwa courage tout kosalela Nzambe ezali elengi koleka kasi esengeli na discipline ya solo. Omoni biso na ecclesia na biso ezali ecclesia ya moto te, ezali ecclesia ya papa te, ezali ecclesia ya cardinal te, ezali ecclesia ya banganga Nzambe te, ezali ecclesia ya bakristo te, kasi ezali ecclesia ya bato banso koloba te moto na moto azali na kati ya mosala na ye. Yango na kosenga na bilenge baza koya
mingi bilenge banganga nzambe baza na discipline na mosala moye baye banini ecclesia esalaka babanda kosala baventure to komekola te. L'église a une discipline, l'église a sa liturgie. On peut utiliser la paraliturgie kasi emonisa elongi polele ya ecclesia na biso. Yango na kosenga na bayeba koya balinga nzambe, balinga mateya maye, batambola na nzela wana ya botosi na tembete bakozwa bisengo biye biso pe toyokaki. Tomoni oto pambola ba mabala awa bele esali oboni. Ezali esengo pamba te na kopambola mabala bozali komona mabota mayema kobande bazali kobandisama bang mabota ne kobota bana wana bango nde bakokoba sukati ya ecclesia esengo ezali te na yingisi bato na kati ya molongo mwa Nzambe na nzela libala bakanga mapote bakoma basantu na nzela libala pe bana babotama mosala mokende liboso ecclesia ebotama lisusu ya sika. Na bukasite ya papa 120 ans, tu l'as biso non ba témoignage ou bande ko ba témoigner pour na abbé na biso Bonaventure là-haut. À vous papa 120 ans. Tout l'émission passe partout. Yamonde, mon société. Ils allaient 30 ans ya basango ya évêque. 30 ans ya basango les 4 prêtres bazaki na bakorisi 30 ans et sacerdoce. Donc ils allaient entre bengaki monseigneur Nsimba pour te partant de son expérience sacerdotale et puis Mtabwanya Mtamayele de ayaki ko présider Eucharistie to invita ki et l'occasion à l'accès disponibilité na ye pe aye ko salisa biso na misa mai lelo toza na esengo ya sango na biso akoksi 36 ya bonganga nzambe eza facilité aza pe mwana nzambe abengi ye na bonzambe na ye azosala pe makambu na ye ezokende bien 36 ans eza facilité yango toza na esengo ana Sir Raphaël to sepela azala kaka aza chef moko malamu ponanga ponanga aza malamu tosolaka bien asola na ba travailleur bien le quoi chef na sola na bato très bien nga azala kaka nga azala kaka lelo ezali mokolo moye tozali kokundola mokolo mokonzi nzambe apesaki mosala na nganga nzambe monsieur l'abbé Bonaventure Lao nde tina toye lelo pote to souhaiter na ino joyeux anniversaire bonne fête pour na ye pe to sambela elongo na ye nganga nzambe monsieur l'abbé Lao azali motonga na yebi lelo te na yebi ye na kati ya bilenge ya mwinda epa na ye eloko ya liboso simbaki ngai ezali humilité ye azalaki azosilisa grand séminaire po te akoma nganga nzambe aye na retraite moro résurrection oyo ngai nazalaki mpe animateur na yango ngai nayebaki te ke aza sango batie na groupe na ngai mais façon à se comporter c'est comme un jeune. C'est par après que nous découvrir que aza sango azo silisa séminaire. Alors façon azalaki na bomi kitisi et puis koto ça ma songa nazalaki koloba ça m'avait vraiment touché tilelo et comme ça ngai yami balé c'est esprit ya losambo monsieur l'abbé Lao losambo dévotion mariale eza makasi epai na ye mpe azali souvent disposé ya servir bato mutu nyonso akoya poser problème d'ordre spirituel monsieur l'abbé Lao est disponible disposé ya koyamba mutu wana koyoka ye mpe kosalisa ye ngai naza na témoignage moko ya munene na kati ya libota na ngai façon à accompagner libota na ngai tozalaki vraiment libota ozalaki na difficulté moko munene mais na nzela na ye na lisalisi na ye na baconseil na ye na losambo na ye vraiment nous avons trouvé une solution aza na don munene ndenge azali wana aza na don ya makasi
il y a guérison, aza na don ya losambo, aza na ba don ebele. Neti exemple, neti biso tozali intercesseur ya lisanga na ye ya Marie Mère des Apôtres. Azali mingi na kati ya losambo. Oui. Aza mutu amesana losambo tango nyonso. Akotisa biso pe na nzela wana. Poke biso pe tozala liboso ya Nzambe tango nyonso. Yango wana. Toye kaka pona ko soutenir Meselabe, ko présenter pe ko souhaiter ba félicitations. C'est que ça anniversaire naïe. Anniversaire, il y a sacerdoce a totalisé 36 ans dans le ministère Rwanda. Il y a un autre qui peut encourager. Parce que c'est un père pour moi qui a vraiment a formé sur le plan spirituel. Et maintenant, il est en train de m'encadrer sur le plan musical. Il y a Koyemba, c'est lui qui m'avait demandé de faire carrière musicale. C'était un artiste aussi, parce qu'il est professeur dans INA, mais pas la musique, l'animation culturelle. Mais en tant que prêtre, il connaît aussi un peu de la musique. Oui. Mais on a eu deux fois, à ça la plus baslam. À côté d'un groupe, il y a bateau, donc il préfère être avec le peuple de Dieu, n'a pas niveau nyonso. Pour azaki pas encadreur, il y a des joueurs, azaki une équipe à foot, encadrer des jeunes, même le sambo, il est là pour nous encadrer. Tout l'émission passe partout. L'émission passe partout. Oyo et pesa melibiso et payani. Je suis tranquille. De koto nganga mingi. Ça le linga moni la kangai. Nzamba zo lokumu na maema lobi. Na kobunda kaka etumba te natika la nganga nzambe malamu. Wana mosala na ngai yangwana. Bayebi te nazali matata pona discipline, pona lingaka bato batambola na molongo. Alors yango esali te ke soki moto azali kosenga discipline mosala yotambola malamu te. Merci na bandeko baye bapesi témoignage bamoni mwa eteni yoko ya ngai oyo kosalisa ngai pete nakoka kokolisa yango lisusu soki nakolisaki yango te awa bato bamoni ngai nakolisa davantage po te bato mpe bayamba Nzambe. Surtout ngai eloko etike nga makasi balobi nga nayebi koza une grande personnalité ya mboka na biso mais balobi niveau ozana komi kitisa donc okipara moto te azala likolo azala se oza pembe na moto nyonso en tout cas si s'agit ya kosunga tosunga bato. Bon, wana déjà ngai je fus un grand sportif de football na mboka na biso pe ya ba arts martiaux na bale toza kokutana na bato banso toza kobeta bato banso eloko ne ezalaki soki tosisi kobeta bale ata na terrain tondongwanaki na nsima topesani bambote ya moto bon fair play eleki mais sikoyo ntango nakoti na mosala ya Nzambe esika eza ya kobunda te mais il faut nayamba bato nasoka na bango eloko moko don papa na ngai alakisi nga papa abokoli bato ebele kofutela bana ebele bakelasi esika tozalaki alors eloko wana nga mpe esalanga te nasepela komonaka moto na mpasi te soki nazali nango nameka kosalisa wana balobi eza ya solo tokosala makasi soki bamoyen ezali tokobakisa lisusu mpona kosalisa bandeko wana mpenza balobi ya solo mokonzi asalisa biso tozwa bamoyen ya kosunga na ndenge tokosunga. Ndeko mosusu alobi azalaka soki amoni yo eza lokola amoni Nzambe nga nabi c'est que Meselabe il faut expliquer biso phrase wana so namoni Meselabe namoni Nzambe mpona yo. Bon nakanisi ngai nde Nzambe te me bamonaka ndenge nasambelaka na bango ka conviction nazalaka nango na losambo ndenge tosambelaka maye mokonzi atiaka kati na ngai omona makambo mango makokisami alors bato ebele bakosala témoignage bayebi te sango na biso azali na likabo ya kosambela azali na likabo ya koteya azali na likabo ya kosunga yango babi présence na ye wana nde eza korapele biso présence ya Nzambe nga moto naza Nzambe te mais naza korapele bango présence ya Nzambe ndenge ndeko alobi yango nameki kokorige mwa moke esika wana. Vraiment, le bonne chose ne dit pas le Lobanayo Yasuka pour l'émission Lelo. S'il s'agit de reprendre la émission à Liloba,
Et puis à la prochaine, tu vas obéir sous Masolo Moussous. Liloba sukate, liloba pona kosukisa mission yo na koloba te to lingana biso banso tango tozana bomoi. Témoignage que ne kopesa mate tango ndeko akufi. Kasi to pesa na to sala témoignage tango tozali na bomoi wana eloko ya motuya. Nzamba benisa chaîne na bino ya télévision ekende likolo pe bandeko bayi bazali kolanda bakwa kosunga. Bayi bazali na makoki basunga pote misala mikende liboso penza chaîne etambola yango na benisi bato banso baye bazali ya motea molamu basali saka baninga na kati ya mokili nzamba azwa lokumu na nzela na bango. Nzamba azwa lokumu, on est presque à la fin. Moto nyonso ayebi ke oza béni na émission oyo. S'abonner massivement, partager nzamba ozanga te opambola yo. Et topesi merci na maman Irène Paradis oza moyembi monene ya mboka na biso. Je crois na sima ya émission yo papa 120 ans aocha morceau clip bomona maman Irène Paradis. Que Dieu bénisse nzambe apambola bino. Ciao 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 ciao. Toland l'émission passe partout. Mon société. Batuba s'abonner na chaîne biso. Émission passe partout. Oyo et pesa melibiso et payan. Je suis tranquille. Ndeko tolingaka mingi. Ndeko Guillaume. Journaliste du moment. Mission oyo ekende musika. Eyamba na batoyo. Bakanaka te oyamba bango. Alors bolande émission mingi boko découvrir pourquoi lobby je suis tranquille parce que il y a que la tranquillité dans le Seigneur Jésus. Pour partager.